puisque nous tous nous sommes des créatures de Dieu, c'est-à-dire tous habitants yanani yanzambe. Alors nde yango wana biso toye na tongo ya lelo lokola ezali na rentrée ya classe biso nde toencadraka bana oyo ya école de dimanche. Ngai nazali moniteur Ndai Alain. Yepe azali moniteur Loire Mouette. Yepe azali monitrice Bolenge Dorcas. C'est-à-dire biso nyonso oyo na bino na bao batikali toza kaka eloko moko. Alléluia. Ok, le yango wana avant tokoyembaka mwa loyembo moko tokobondela et après nde tokopresente bino quelque chose ya moke kaka oyo baninga na bino batimbeli bino. Nde yango wana tokoyemba merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia. Yosanzambe, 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 alléluia, alléluia. Yosanzambe, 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 alléluia, alléluia. Ok, tokobondela katokangi miso. Tata Nzambe topesi yo merci pamba te puisque yo ozali Nzambe mpe yo ozali tata na biso tozali bana na yo na ntongo ya lelo olamusi biso opesi biso pema tozali compté parmi les vivants. Bato baza na bomoi yo moko olobi ete bato nyonso baza na bomoi bakumisa ngai. Biso lelo tozali kokumisa yo na ntongo ya lelo po ete ozali Nzambe. Yango wana toye kokutana na bandeko na biso puisque yo olobi nazali tata ya baorphelin baoyo nyonso bakoki kozala na kati ya pasi me yo ozali tata na bango po ozali kopouvoir besoin na bango en commençant par le souffle de vie. Nde yango tozali reconnaissant na ntongo ya lelo mpe kolekela bakambi bamama oyo bazali toujours butu moi ekokeye tozali kopesa yo merci puisque yo nde ozali korenouveler makasi souffle de vie kati na bango elongo na biso nyonso ekosalema kati na esika oyo epesa kaka nkemo na yo nde tokobe na kombo na Yesu oyo azali bokonzi mpo mbikisi na biso amen. Ok. Eske bozali na esengo ya koyamba biso? Boza na esengo te? Boza na esengo ya koyamba biso? Eske esengo ezali? Soki esengo ezali nano bolakisa yango na kobeta mpe maboko. Si tu aimes Jésus, t'appelle les mains. Si tu aimes Jésus, t'appelle les mains. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, t'appelle les mains. Si tu aimes Jésus, mets-toi debout. Si tu aimes Jésus, mets-toi debout. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, mets-toi debout. Si tu aimes Jésus, crie un peu. Puisque nous voulons aussi danser pour Dieu, n'est-ce pas? Si tu aimes Jésus, mets-toi debout.
tu aimes Jésus, mets-toi debout. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, mets-toi debout. Maintenant préparez-vous, si tu aimes Jésus, dansez un peu. Si tu aimes Jésus, dansez un peu. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, dansez un peu. Si tu aimes Jésus, criez oh. Jésus, mets-toi assis. Si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, si tu aimes Jésus, mets-toi assis. Très bien. Là, je vous laisse pour 5 minutes, 5 minutes avec monitrice Gloire aussi. Elle va aussi animer avec vous. Ok. Est-ce que nous voulons quand même se réjouir? Tout se fait la mouquet. Après, tout ce qui vient de se faire, tout ça, Et là, maintenant, je vous pose quand même deux, trois petites questions. Jésus, pour vous, Jésus est qui? Yesu aza nani kona bi? Yesu aza nani? Odongoli. Yesu aza nani? Aza papa na Yesu. Yesu aza nani? Hein? Maman. Yesu aza nani? Non, on ne crie pas, on ne crie pas. Hein? Yesu aza nani? Aza nani? Aza papa. Yesu aza nani? Yesu nalobi Yesu. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Aza nani? Aza mobateli. Aza nzambe. Très bien. Très bien. Aza nani? Très bien. Yesu Kristo aza nzambe. Yesu Kristo aza mwana na nzambe. Jésus-Christ est le fils de Dieu. Jésus-Christ est le fils de Dieu. Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est notre sauveur. Jésus-Christ est notre protecteur. Jésus-Christ est notre protecteur. Adali mobateli nabiso. Soki tozali awa, Jésus-Christ nde moto aza kobatela biso. N'est-ce pas? Est-ce qu'un enfant de Dieu doit être comment? Un enfant de Dieu. Nous sommes qui? Nous sommes les frères de Jésus-Christ. Jésus-Christ a de konabi sopé. Yango wana nde aza tout le temps à côté de nous. Puisque notre Père est là au ciel, n'est-ce pas? Prions d'abord notre Père qui est aux cieux. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartient la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Notre Père est où? Notre Père est où? Très bien. Il est au ciel. Nous sommes ses enfants. Et ça, bon côté. Nous sommes ses enfants. Moutoua sakana kanabinote.
mutu asakanaka na yo te. Mutu soki azosakana na yo yebisaki tata na ngai aza wapi? Tata na ngai aza wapi? Mutu asakana na yo te. Mutu amonela yo te. C'est-à-dire tata na yo aleki batata nyonso ya mokili oyo. Tata na biso oyo aza likolo akufaka te. Mais biso eza na un jour tokokufa. Eza na un jour tokokufa, mais tata na biso akufaka te. C'est-à-dire azali éternel. Alléluia. Alléluia. Amen. C'est-à-dire moto moko asakana na yo te. Puisque tata na yo aza wapi? Likolo ya bato nyonso. Kozala pe na souci te. Kozala pe na komilela te. Soki ozana problème, soki obeli, soki ozangi eloko, il faut seulement kosala nini kobondela notre Père qui est aux cieux. Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Tosukiwa, tozangi biloko ya kolia, bondela. Tata na yo nde akosala nini? Très bien. Ozangi elamba bondela, tata na yo nde akosala nini? Ozangi biloko akokende nango classe sala nini? Bondela, tata na yo nde akosala nini? Tina ya kolelela mutu eza tina pe yako mutu pe yako tuta tolo yako zala na lofundu eza puisque biso nyonso tozaka ndenge moko toza bana ya nani? Surtout soki oza mwana na Nzambe il faut kotambola na fiere nyonso. Tala ndenge azopesa biso souffle de vie. Est-ce que papa na yo, mama na yo, mokonzi ya mboka meme nani aukopesa mutu souffle de vie? Ata mokonzi na biso okomona kokende mutu akufi regretter aleli akokendeka kosala nini? Kopesa fleur. Bakeye na mutu wana bakeye kosala nini? Kokunda ye. Na ye pe aza na makoki ya kopesa pema te. Oyo aza na makoki ya kopesa pema eza kaka nani ye? Nzambe. Soki ozobika ozovivre il faut kozala na esengo tobetela ye maboko pe milolo. Très bien, tozokende na suka. Très bien. Maintenant, question ya suka. Comment doit être un enfant de Dieu? O ba yeba ke o aza mwana na Nzambe. Ata soki azosala eloko bongo te batalika oyo aza mwana na Nzambe. Ata soki azolo oyo aza mwana na Nzambe. Ata soki aza na kati ya baninga nyonso batali oyo aza mwana na Nzambe. Nini ezo différencier ke ba yeba ke o aza mwana na Nzambe? Notre comportement, notre façon de faire et d'agir, notre façon d'être na kati ya bisika tozali beme na kati ya ba famille esengele ezala ndenge nini po ba yeba ke toza bana na Nzambe? Question eza makasi. Question eza makasi. Ndenge nini ba yeba ke yo za mwana na Nzambe ya kupanda na kati ya baninga ba yeba ke oyo aza mwana na Nzambe? Okozala ndenge nini? Mwana na Nzambe azalaka ndenge nini? Mwana na Nzambe azalaka ndenge nini? Respect. Très bien. Tobetela maboko. Le dimanche, on fait comme ça. Très bien. Dobete la maboko. Bravo. Très bien. Azalaka na respect. Respect. Musus, ya lo di respect. Mwana Nzambe azalaka ndenge. Très bien. Poli, très bien. Bravo. Azalaka poli. Mwana Nzambe azalaka ndenge nini? Mwana na Nzambe tozokende na suka tolingi tosuki sebiso tolingi tozonga. Mwana Nzambe azalaka ndenge? Ha? Très bien, loba makasi. Mwana Nzambe atosa mikolo. Très bien, bravo. Mwana Nzambe atosaka mikolo. Très bien. Mwana Nzambe azalaka ndenge nini? Nalingi boloba loba bino nyonso wana. Très bien. Très bien. Mwana Nzambe azalaka na bolingo, c'est-à-dire alingaka baninga, alingaka Nzambe pe alingaka baninga. Bravo. Mwana Nzambe azalaka ndenge nini? Très bien. Bravo. Très bien. Yo kozala moniteur ya école de dimanche. Très bien. Mwana Nzambe azalaka na motema ya kokabela baninga tosuki wana. Bravo. Très bien. Lokola mwana na Nzambe azalaka na motema ya kokabela baninga.
yango wana baninga na bino oyo bazalaka na église Mont Carmel. Église na biso ezali Mont Carmel. Siko baninga wana baza bana na Nzambe ka lokola bino. Lokola olobi ke bazalaka pe na motema ya kokabela baninga. Yango wana tango bazozonga kelasi tango babondeli mpona bango toyebisi bango ke baninga mosusu baza kuna. Balobi comme ça ata mwaka ye moko tokabela bango po toza na bolingo na bango tokabela bango. Yango wana nde batindi maintenant présente maintenant. Ce sont des petites choses seulement. Oya kopesa bino biloko ya minene ezaka nza eza bongo te. Oya eza baninga na bino batindi oya kozwa ata mwaka ye moko ata mwa bili moko wana ekozala mwa bien. À notre moniteur, les noms c'est comment? Les noms? Hein? Jordi, hein? Très bien, mets-toi debout. Jordi, très bien. On a ici la réponse, oyo, et même biso na, to présente, puisque alobi ke mwana na Nzambe, azalaka pe na motema, alobi bien azalaka na motema. Ya kosala nini? Ya kokaba, ya kokabela baninga. Moniteur à l'école de dimanche. Très bien, ok, rentre là-bas. Très bien. Amen. Ok, les quoi? Maman? Oh, c'est quand même pour ça, non? Bébé. C'est quoi? Quand même pour ça, non? Tout à fait. C'est fini. C'est fini. na baninga na bango pe ba alongoli mwa keche na ye moko atindi alongoli pe mwa keche moko atindi comme ça to partager muke nde yango wana toye kotika na tongo ya lelo na oyo mama pasa azali kokamba kwa bobosanaka bana fekinango ya mate atuma kozala bamona makanisi aza na oyo akoba te esengi bino merci nzambe abatisa bino abatisa ebele sika oyo eza merci. Okoki aussi koloba nini mpona révérend pasteur puisque oyo apesi biso quand même lina koya awa ezali ye nde mokambi ya église oyo biso tozali comme ba moniteur okoloba pe nini mpona révérend pasteur? Merci beaucoup. Comme on a révérend Kasongo, Dieu donné. Merci beaucoup papa révérend Kasongo. Nous avons senga merci na église ya Moka mère Modimba pour na idée malamu oyo zwaki ke bayeba kosunga bana ba orphelin na chaque rentrée scolaire nyonso boyaka kosunga bana na biso. Yama tozosenga merci epa na yo mpona initiative oyo otuni
prière po balekaka mpona kotalaka bana bitike na tout moment. Wana tosengi merci epai na yo nzambe alekaka kopambola eglise mobimba na baoyo nyonso basangisaki makanisi mpona bana oyo bazali yango. Ok, merci. Monitrice aussi, qu'est-ce que tu peux dire aux enfants? Tu es venu voir les enfants de l'école de dimanche. Alors un mot quand même, en tant que monitrice. Ça va. Lelo ata soki boza kolembala ntango bokokola bokozala bato monene bino nde bokosungama bokosunga bandeko na bino mosusu. Ça va les amis? Donc botanga mingi donc bonéglige classe te toyokani baninga toyokani bokendaka classe botangaka bopesa mpenza makayele nyonso na classe mpe bobosanaka te kosambelaka mingi toyokani. Bondela pour ok, très bien. Papa, omoni mama alakisi bino boye aye akuti mwana amibebisi asubi me ayoki nkele te azwi ye ake asukoli ye abongisi wana elakisi nini po soki azalaki na bolingo te alingaki asala yango te. Bomoni ndenge balakisi bino sini ya bolingo bomoni bino nyonso bosalaka mpona kolakisa elelo ya bolingo kati ya bino. Merci beaucoup papa. Ok, merci vraiment. Ok, moi aussi. Ok, ça va. Ça va, toko bondela. Papa, topesio merci. Tozali na suka ya activité na biso ya mokolo ya lelo toyaki na visite ya orphelinat oyo ya Kanchach. Topesio kaka merci po tokutani toza biso nyonso na bomoi tolingi tokabwana lisusu tozonga bango mpe batikala. Porte ezala ya kofungwama mpona yo mpe mpona bato mosusu babesoin ezali ebele tolingi ete porte ezala kofungwama mpona bato nyonso mitema ezala touche mpona kovisitaka awa mpe mpona kopartageaka yango nde tosengi protection ezala mpona mwana oyo ya mokeba oyo nyonso baza na maladi nzambe ebikisa bango pesa bango sante malamu nyonso oyo tosengi ezali kaka avenir na bango ezala toujours kati na maboko na yo mpe mama oyo azali kobapesa ye vi molai pesa ye vi molai protéger ye contre baattaque nyonso ya monde de ténèbre bademarshe nyonso akoki kosala baporte akoki kobeta nzambe ezala liboso na ye ofungolela ye po ete makambo na ye nyonso etambola malamu mpona bolamu ya bana oyo nde tobonde na kombo na yesu aza mokonzi mpo misi na biso amen.